Ezali komona misalama ezali kosalama na kobuka ba place nyonso tu bato batonga na zando oyo ezalaki espace ya l'État. L'État tikeli bango montant molai bayibi l'État pendant batemps bambula ebele yango l'État zwi décision ya kobuka. Pourquoi 18h de la province de ville Kinshasa, direction Grand Marché Zanda Mounene, où il y a un jardin botanique à la langue de la place où il y a Wenze, qui place bamiki ke bane kotelema mais batonga na bango ba maison batia ba chinois yango bakonzi bazwi décision ya kobuka yango mpo ezonga ndenge ezalaka na ere ya président Mobutu. Bato bayebi koto bien bakoyeba koexplike biso très bien bamikolo oyo bakola liboso na biso. Bamiroir déjà ezalaki déjà ya kolemba yango ezozonga ndenge ezalaka kala. Africa original toujours cheveux d'actualité, pour s'abonner, pour liker et pour ça la vie sonne énormément bien. Autant de salité dans la salité. Mais la démolition.
tokomi presque na suka limite oyo bomona batolo ya batolo eza yango nde zandu entrée ya zandu ya monene tokomi presque na suka ya limite ya zandu. Africa Off na toujours cheveux l'actualité. Dans 19h. C'est la ndenge démolition de Salama. Donc l'État doit récupérer caca. L'espace net. Il y a pas mis rendez-vous mon monde. Les autres pouvez le voir la galette. La mirango et les manango.
bato wana diresa Wakading Prince Kasavubu